Nzamba se manifesta qui. Mais ici ba combattant le bible à partir de 10h. Au moment qui symbole moko na 400 ans. Voilà, éclipse c'est ça likolo à 100 ans. Sotala qui mapata, sotala mapata forme ya ba ange. Ba lobi peine Angola à partir à 15h, Molile Kotaki. Molile Kotaki mamoni symbole lokola, hein, symbole lokola mutatelemi mina mapata boy. Tozo ebisayo biloko na Afrique ozala nile. Lobi bomona ki na France. Bomona ki elima moko abimaki na kata France. Combattant to ebisio bisiko ozali oza chrétien. Zamba yoki kolela na yo. Oyo tobengi ba mindele lelo Nzambe azo futa mabe o bango basala parce que tomona ki même na France. O tobenga mwasi mobile na mobile bazo balana. Mwasi na mwasi même na pape bazo célébrer. Na Italie ba célébrer mwasi abali mbwa. Mwasi abali mbwa. Na Italie mbwa abali mwasi. Est-ce que c'est l'abomination? Il fallait pas payer les pots cassés. IDP c'est viva. Dans le bannière la politique de la présidence chinois. IDP c'est viva. Combattant tous à la CRT. Combattant l'air tous le bawa. Zamba yoki pour la République démocratique du Congo. Boyebi bien na Bisaki bande ko bazala kanachang. À partir de samedi, on va passer sur la Sanganaki pour être passé pour la République démocratique du Congo. Pour signaler à tous les chrétiens, tous les bandits qu'on a vu sur la diaspora. Place Minonio Somozali, Boko Benga na famille, na mwasi na bana. Boko ça la symbole, Bobengi Bosambeli en famille. Parce que Fatia Lobby, Tobon de la en famille. Et là, quand on a Zamba, ça les lembo. Le dimanche, tout le monde est lembo, bimoni c'est lié à Zambé. Au Outé Kolanda, même Kabunyo Alessa. Et ça, maman moko a prophétisé à l'objet dans la chambre et à monaki chiffre 7 na kati amir. Ben vous allez interpréter en gros, mais toli na tous un message pour nako panza sango na bande konyoso combattant et loko ezo salema les ali Nzambe de muta o permettre en gros. Bazo ebiso coronavirus eza maladie moko banda kala. Ne fils que Nzambe lelo a mimoni ici devant ba oyo banimaka ete pour être ba mona yango et le monango mukolo lelo. Combattant, Zalana yo calme. Mais Tozo et Bisabino Fachi, Azali ko emboîter le pas comme Jésus-Christ de Nazareth. Awa Tozo et Bisaki bino clairement Zoé na minute l'air Tozo Lobao. Biliake Bisali Bikoki. Attendez qu'on ait Jeannette, Asali ironie. Ake comme on a eu Lukamba, a fait si o Tobengaka, masque wana po ete ba Congolais balata. Congolais bisiko zali yeba bien kolata yangote parce que yeba bande kwa FCC baza mutema mabe maka bo uti kolanda na Katanga lobi bakangi deux personnes bakitaki na avion ba uti vers Kinshasa même ba uti ko nga passer moko na oyo tobengi na Zimbabwe bakangi passer wana akotaki plus de 100 personnes na kati ya église combattant na ebisio et na Kolozi merci. Nabutembo, merci. Combattant, plupart aussi, à Wapena Kishasa, va passer les lobbies, ils allaient au Monimpuk, ce que tu as un dossier. Lobby va passer, tout le monde va passer, va vivre à la mort église. Lobby va passer, lobby va souffrir dans les gars sakanate. Va kangi, tozo pesa bande konabiso ba policier mis en garde. Ba policier bossa la musala oyo mokonzambo ka yebisibino. Parce que lobby to sepela kité na maloba Chantini Ngobila. Jatini Ngobila qui a matina créneau pour batuma tomboka pour batuma silika. A lobby était wenze kozala tele fisque. Mais matomona qui batuma bika qui na baka oyo ya coronavirus, batuma bika qui plus de 7 personnes. Plupart aussi Jatini Ngobila zo sala ba déclaration moko oh c'est loyer peut-être profiter pe na nguyema oyo. Mais na sepela qui na ndeko journée makelele. Aleki na media lobby te to suspendre ba wenzete. Topesi na ba wenzo lokola ba wenzo za ba wenze maire na kata ville ya Kinshasa ba pesa ki 5 wenze ba o tobengi marché central o tobengi ya Gambela o ya Matete ba pesi mususu côté ya Delvaux liberté marché de la liberté za lokola 5 wenze o ba pesi pour être fongola mais ba pekisi bande ko na biso ya tombola ba vider ba stock na bango IDPS viva bande ko tombola parce que boko salate naza ko se souvenir na ndeko moko combattant abanda ko ya awa wa banda ko isa biso bilamba tombola eza bilamba ya bombe na minute oyo komona tango na okanisa eloko wana na raisonner ndeko combattant wana o to lobenga communauté même ba pekisi bandeko oyo bandeko ba teka bilamba tombola ba vider ba stock na bango combattant ndeko bienvenue batindi yo te okene na Pascal opanzaka ba mama to sengeli na ndeko ba militaire tango bozo to monaki yo samedi ozo panzana ba soso na ba loso merci na musala osala ki samedi na kati ya Kimbantsek na Kimbantsek mokonza mboka beta kimbela
oyo tozobenga babibembe ezala te bandeko moko soi-disant bamemi bembe mama lili yo mpe matali kibala ozoyoka te puisque esala mosala ndenge batindi yo tosengi papa na biso Gilbert Kankonde landela bapolisie nyonso ndeko Kanyama ndeko tozobengaka songo landela bapolisie nyonso na Kimbatieke bandeko moko bake balouwe famille moko balouwe bakuluna de fils ka babi bango ebeme bakolela yango kaka na kati ya lupango mais toye komona intervention ya ndeko tozobenga bienvenu aye kokita sur le terrain bien ebeme bokolela yango wana ndako te de fils ka bandeko wana batie mutu te ti babimisi bamachete fanga na bamilitaire mais na sepeli na acte oyo ndeko bienvenu asalaki abeti bandeko wana masasi na makolo alobi pourquoi bokolakisa policier baarme eyo ekomi lokola affrontement olingi bosala na likambo oyo na bandeko mosusu bazoprofite nango na ndenge ya jete tosengeli borenforce tobengi sécurité na ville ya Kinshasa même na bafrontière awa na ezoyebisa yo na bandundu bazongi susu bafrontière nzela ya bachongo bazongi susu bafrontière oyo tobengi baroulage bazongisi na ndenge kosakana te babarrière bazongisi babarrière na ndenge kosakana te tosengeli balobaki bofongola banzela bandeko ya FCC bakomi kokita na baterrain même kosombaka bamasangu kosombaka bafufu ne fiske bamakayabu baekende na bastoka yango bango bakendaka bazelaka prix biloko ntango ezombata bango baprofita nango tosengeli yo place nyonso ozali tozala lisu likolo ya nini atikeli ndeko chinois viva IDPS viva IDPS viva bonjour awa soki tolali donc mamobele ekosala mankuku yango na bomona tose fortifie to ya kopesa bino makambo boyoka nde mamambo ebimi ebele awa corona eza ekomi politisé soki bozoyeba te awa comment ça fait-il que bazo négligé olandi ye moko gouverneur ya otobenga ya Lubumbashi alobi azali ko déplorer puisque lelo il faut faci asala ata même réunion des ministres wana à travers ba téléphone pour que tous les frontières ekangama puisque déjà ndenge za na deka eza na Lubumbashi alors c'est eza ekomi le rôle assez grave. Pourquoi? Parce que ndenge komo kende na ba province eza facile. Comment ça fait-il que yo yebi osana otobengi virus wana okota pe na otobengi conseil des ministres. Ya tala degré oba ngaba contaminer mokonzamboka na babuzoba. Alors ceux qui tokoloba te bo mona neti mamusu c'est ça la mort. Neti ministre wana ndeko na ye wana nde mutu ake ozango kuna na France. Kendo sa musala ya bongo te akende conseil ya fali. Kuna pe bato ala ida contaminer abakoti to ye pasu yango koyamba moko ale ase saluer na bato belo lelo sawa ba signaler biso déjà DDC donc quand mususu ya mutu akufi donc c'est-à-dire makambo eza mabe alors ndenge zana na yoki ba mesure ya mokonzi mboki faisait en pratique donc tout le monde ba pasteur baza problème à mitu alors tozo senga na auto bengi bato bazana ba mesure ba akile droit balandela makambo makasi IDPS viva nazana information président il faut au memango balobi ambassadeur toche kuna na Zimbabwe c'est depuis 17 ans ambassadeur wana za kuna ezani na vite kona ye atena auto bengi na réception de muto azwambongo EDD ambassadeur wana cheli kolo ya ambassade na biso drapeau ya RDC mais na kati balibane bazana kati comment ça fait-il que un ambassadeur azo livré ba auto bengi passeport diplomatique donc azo sala ba désordre kuna moyen zate alobi ke ngai nazo servir muto ya chenga ni asia kenda wana monsieur Kanambe donc ba lobi azawana pour à protéger tous les biens ya Kanambe là to comme ici message ya qui les droits information sous stopper ça bino belé mais bozwa kango à la légèreté mais bo vérifier ka bomo nango eza complet ya wana boyoka information na pesa jour wana entre Zambie na RDC affrontement ezalaki makasi na ba frontière na biso wana mais qu'on comprendre RDC ezala très puissant RDC za makasi anéantir ba force na bango nyonso tout pour bango ba bandai ko sous-estimer FRDC mais na minute qui mekoti alors tozo senga na bato batali makambo ya ambassadeur kuna balobi azemisi mwana bato yokana oui balobi soki ozoluka preuve na kotindela opesi bango baboyena no bakomba mutu wana po to remettre en danger mais soki ozoluka preuve yaka to kopesa preuve donc ambassadeur azali kosala makambo mabe kuna makasi na kati ya Zimbabwe
donc alobi ye aza wana mpona Kabila il faut servir abatela babiloko ya Kabila tozomettre ye en carte wana ezali ambassade na biso alors toko tolere te ambassade ekoma oyo tobengi hôtel en tout cas bootolanda lisusu awa ndeko tobengi Papa King azongisi mbongo na 3 liquidation et d'ailleurs bapesi nga information mosusu oyo tobengi ya procureur général après de la cour d'appel de Matete monsieur Alider Kisilu azali kosenga ete aza en danger. C'est la toute première fois que parquet ya Matete emettre mutu en prison mutu pe andima bomonaki batiaki Thierry Taimen kuna na kati ya banque et na prison sikoyo banda asali musala wana bazolinga ete ye akufa soki akufi te bana bakufi soit akufi te mwasi akufi yango wana bapesi information yo mpe olobaka na top Congo olandaka oyo tobengi parole aux auditeurs panza message azali en danger alobi je suis en danger pourquoi a dévoilé ba secret oyo asali enquête ya mambo etali ya 100 jours bakozi na biso bolandela bato wana comment ça fait-il que bato bazosala musala ya bien po justice na biso ezala na rumeur ya bien na ndenge ya monde bango bazolinga te bazolinga ete ndenge oyo tobengi vérité bimi il faut ba éliminer ye alors toke na lombangu po ete temps eza moke na oti olanda oyo tobengi Molière na oto bengi basayiba yo Molière tomoni oza papa mo boye mutu esala sude yo solo bakorone eza te na okaki ondira azalaki interpellé il faut samba abandaki déjà kosenga ye na f basayiba kutu déjà alela déjà alobi botiranga na yebaki te sikoyo Molière tozotya yanga osila déjà nongala Molière yo toyebi pale Molière ovandaka na batetela okosamba okokuta na bakombata verti yo lobi kolona eza te na Congo Molière okosambwa olobi yo bato ya IDPS bamiyibi Molière tokutana nayo na nzela te IDPS viva nake na koshite alors papa Molière tozotya en garde yo Molière ozali mutu oza donc odue osila na ode ya valeur po na Congo toala susu na posa na bino te mokoko momeli lotoko asila na ye mokoko wana tokende na ye wapi aza mwana oyo ya bunga na kati ya ndako na ye alors totya yo papa Molière en garde keba tozokebisa yo information mosusu naza nango ezali ya ka ya liboso ezwamaki azwi siko makasi donc ase rétablir azali siko texte négatif donc ndenge eza wana tosambela nde Nzambe yaya Nzambe nde mutu azobatela puisque soki otie Kashmir lelo bamosusu bakozala na mbongo akosomba te puisque on est au Congo manière oyo ozovivre eza moninga azovivre te okocomprendre que non Nzambe nde mutu azobatela mais yo zala na bamesure ya prévention ya kosokola nde mingimingi na maboko me koloba ete otya maladi wana liboso te maladi eye bien sûr eza na baoyo ekokanga na baoyo bakokufa eye mpo na mutu nyonso tu te alors il faut comprendre que na nyonso tokosala ifo totya Nzambe liboso oyo tobengi mutu wana batiki ye na rabango ya rabank Thierry wana aza nanu bapesi liberté provisoire donc bazolandela ye batiki ye libela te bakolandela ye